Ah, Gloria olangi mama nzoka ozalaka moto ya love boye Gloria e eh, nazoka nzembo oyo ondimi lipa te ondimi ke Trésor Elumbu alalaka pa ya Charlie heure moko pa na yo ondimi ke deuxième bureau mama eza mabe te eza kaka love na yo ndenge ondimeli profite vie na yo hehe bome bayaya na yo sikoyo bakende wapi bazali yaka na mama tosolola mwa moke awa oza na kati ya love kobanga te tokosololaka makambo ya love nyonso eza kaka love Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Gloria Olangi mama nandimi yo cote love oyebi eloko oyo ezali love ou bien soki oyebi yango te mais love eyebi kozwa ba sentiment na yo eyebi kobungisa yo moto. Pamba te soki na tali mobali oyo oboti na ye oyo ozo love aza na mwasi Charlie mondimi lipa te ondimi alali kuna heure moko ekolala pa na yo eloko ekoki kosala bongo eza kaka love oyo eza kimakangu te eza pe komitekama te d'avance na kati ya Grèce okomitekama na nini prix eza 5 euro 10 euro okokende yango wapi na Congo kutu otekama na heure moko ya bien moto azwi afuteli yo ticket oke Madagascar ye deja aza kuna azozela yo bobimi apesi yo mbongo no azongi na kati ya Congo bosololaka te ni mbote ni koni yo mpe oyebaki technique oyo alakisaki yo olobi ke bafani moko babengisaki yo na Madagascar bien sur bafani yango histoire ebonga problème eza te moto yango atondaki yo te obi ozwaki moto mosusu bamemi yo na Senegal kuna lisusu bazeli yo ye otekami ntango ozongi lisusu ofani moko azalaka na Senegal abengisi yo ayambi yo susu une semaine kuna ye mpe susu aboyi batanga nkombo na ye mandimi oloba ke ye moto abengisaki yo sans nkombo bango nyonso mpe sans suite me nga papa robo nayebi nayebi kotekamaki nayebi ke fo bomba eza nango normal meme nga soki nazali homme marie naza na kati ya congo naza na mbongo na nga na voyageaka soki nazwi neti mwasi neti yo c'est tout à fait normal soki nalingi bato bayeba te place ya kobima no mpe na congo eza te mpo nazala respecte nakotindo kaka na voyage tokutani kuna ekosala mpe bien na bafere na ngai natambola na yo bamwana ye na mwana moko ya jeune mwasi moko ya jeune bon eza normal hein? Bon tozonga na love na yo Gloria Olangi Tresor Elumbu oyebi ke alela Charlie makasi hein? Nga te nazoloba mais realite moto ezoloba hein? Awa ozolawuka boye awa ondimi ki deuxième bureau ezosalemela na Congo te ezosalemela mpe na France te na Grèce elakisi Tresor Elumbu soki yo oza na ye elongo mais Tresor Elumbu ntango avoyageaka amemaka yo te amemaka Charlie yo moko oyebi avolinga na Tresor Elumbu azala deja na Charlie yo ye akosi yo makambo kaka bakosaka yo mpe na bolingo oza nango olobi ezala verite ezala lokuta nga kaka yeyo Tresor Elumbu obakisili ye mbongo ake Angola ntango ake Angola ntango aye kaka boye azongi Angola amemi Charlie mbala moko Turquie Turquie Grèce mais sikoyo yo moko kanisa yo atikaki yo oye mbangu Turquie okatisi Grèce azongi na yo donc elakisi yo soki okanisi bokende France nzela moko na ntuka nandimi te me nde na Charlie oui akokende na Charlie nzela moko voire meme akokotinda Charlie. liboso na mwana ye atikali na Grèce akosi yo ke Charlie akimi babengisi na bandeko ne to na mobali moko akala alors ntango yo okangisa susu mbongo obakiseli ye na oyo ya ye moko okokamwa kosutuka bo akei ntango akokoma kuna asengi yo pardon alobi azozela oya azolukile ressemblance ale yo komotinda bambongo bo soki aza escroc te akosenga na eloko te me sikoyo glorolangi ozokanisa bariske wana te nazopekisa yo te olove continue kolove love eza kitoko mpo ntango nazoyoka banzembo wana nazo comprendre ndenge ozolove moyen nazala place na eza te question eza te mpo soki naza mobali to mwasi problème eza clair yo oza mwasi nga naza mobali no problème ezali kutu bongo te eza yo bolove makasi basi mosusu balovaka neti yo te obunga nzela na mobali oyo ya bato ozwa vertige na mobali oyo azali ya bato mpo aza ya moto kanisa banine Congo amemi ye ba geste ezolakisa ke Tresor Elumbu ndenge amema Charlie alela Charlie makasi meme na ba image omonaka yango meme na kati ya Congo aza kotambola na Charlie partout mwasi ya ndako me atambolaka na ye aza te ke o oh, fo botunaka Charlie mobali nazalaka nani Tresor Elumbu mwasi nazalaka nani aza ba Ken Mpiana te babomba basi aza ba Frank Stemay te ye aza kolakisa ye partout atambolaka nde be partout na ba mama wenze bayebi ye kanisa bien Gloria eza nango likambo ya kokalikile bakalikile ebele te mais continue kolove love oyo yo ya makasi en plus ti boboti papa ya tresoria Nakanisa kozala na mwana oza deja na esengo makasi mwana aza koseka mwana aza kosola na yo aza deja eza esengo makasi en plus mwana ya liboso mpo sariana en tout cas mpa na nga papa robo naloba yango bien otikala kobota sariana te otikala mpe kozala na zemi te preuve yango oyo komba sariana elobama lisusu te koloba te ke ezolobama te mpo oboti mwana oyo non mpo azala te mpo mpo ozala mpe na zemi te nakanisa zemi yango soki okosaki okosaki kaka biso te me mpo okosa na trésor elumbu mpo oyebaki ke azo voyage eh, gloro olangi oza mayele me naza na esengo naza mpenza na esengo ndenge oza na esengo yo mpo ozo dégage sikoyo beauté moko naturelle ozo dégage plaisir wana eza bien mpo na yo eza bien vraiment gloro olangi nakosi yo te esengo oza nango profite nango moma oyo eza bien maloba oyo ngai nalobi ya risque oza nango na trésor elumbu bosana yango ou bien yoka yango me kotia yango na motu te continue kolove continue kosepela bonheur oyo na mwana na yo continue kosepela oza na grèce vie nyonso yango oyo chaque minute ovivraka chaque heure olekisaka ozovivre vie na yo en tout cas mama glore olangi eloko na koloba no yango wana kaka continue kolove love eza elengi ezomonana oza mwasi oyo soki olove olovaka meme bayaya na yo oyo babanda kosombo ata baye na mbongo mbongo wana elekaka love oyo ozalaka nango te mpo soki natali histoire ya yokako oyo nayebi na trésor elumbu nazomona oyebi mpenza kolove nayebi ba histoire no mosusu te namona mpe te me oyo namoni yango a image nayoki yango na maloba no namoni bafoto nazomona mpe ndenge ozotya banzembo mpe ndenge ondimi lipa te na confirme glorolangi oza moto ya love oyebi olove oyebi kolove donc yo mobali oyo okolove ndenge olove trésor elumbu aza no sire aza no sire oza femme fidèle okozala ne vraiment fidèle bon na congo otekamaki ozalaki fidèle te ayeya love na fidelité eza mpe différent bonga papa robo na sasoni namoni nasukisa kaka nasukisi tikala malamu ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.